Coucou la famille. Coucou. Coucou la famille. J'espère que vous allez bien. Attends, un peu tobongisa mwa caméra. Voilà. Coucou. Bah bonjour, bah bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Bambote ebele bisika bizu bino. Boboto bondeko na kati ya mabota na bino ekozala bien tosolola mwa moke na tongo ya lelo. Voilà. Bonjour à tout le monde. Coucou la famille. Coucou. Voilà. Bonjour, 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 bonjour. Bon déjeuner de ce matin. Moi, kopo thé, kopo café. Pourquoi pas un verre? Voilà. Des jus, hein. Ça fait aussi du bien. Voilà, bandeko na ngai, boboto bondeko na kati ya mabota na bino, ningana ningana, lelo eza vendredi. Voilà, so na sisi musala un peu de course parce que lobi tongo tongo vraiment na kozwa Eurostar ya tongo, nazokende na Lille na France. Voilà, na ozonga dimanche. Voilà, c'est vraiment bien, donc ebeta moi tour et pas grande sœur azosala réception mon année azui master. Voilà, donc je me suis dit je serai là. Donc lobi nokolamuka su tongo lokola kaka na kosala bon déjeuner tongo ya tongo koleka kutu tongo ya bon déjeuner. Nazwi train ya tongo makasi mpo nazwa ta molai na Lille et puis nazonga dimanche na pokwa. Voilà, c'est ça, passeport rouge. Sala mosala na yo yaya. Voilà, donc ba respect ebele na bachef coutumier na biso, boboto bondeko na bandeko na biso ya église catholique, matondo na bakimbangiste, et puis respect kaka topesaka na moto nyonso. Vraiment boza bienvenu na sous les baobabs ya lelo, vraiment boza bienvenu. Eloko na ye nango bandeko na nga, bino mo boyebi nga nazalaka policière de la presse. Soki na ye nalobi ke na ye en tant que policière de la presse, cela veut dire que je vais parler de mes collègues, nakosolola mpo na makambo etali bacollègue na nga. Alors je demanderai na bacollègue na nga mosusu oyo balinga so nasali likambo ya police de la presse, bazwa yango, bazwa baminiature na nga, batya mpa na bango, batya bacommentaire ezanga ntina. Heureusement na répondre so mutu te. Bon, moi nga naosalaka mosala na nga. Voilà, eya mosala na nga. Voilà, nga yanga policière de la presse. Voilà, likambo na moto te. Bandeko na nga, kaka nde tovandaka lobi, c'était vraiment na le soir, nalamuki boye, pardon, nalingi nakende olala, nasokola, il fallait mpe nasokola suki na nga bandeko, parce que naboyi kofongola yango. Je me suis dit nasokola yango kaka. Alors bandeko na ngai, natombe na video ya Chantal Bomolo. Chantal Bomolo, boyebi ye, aza motu oyo akumisaka Fally, aza motu oyo ayeba baFally banda bazali bana mike, aza motu oyo avanda soki na Nana Ketchup. Bandeko na nga, mama wana Chantal Bomolo, yango na ye nalamusa conscience ya mama Chantal Bomolo. Vraiment, soki okofinga nga, ofingi na yo, ekosala nga eloko moko te. Mais je voulais te dire seulement que niveau Fally akomi nango, aza esusu mutu moko te bofingelaka ye bato. Chantal Bomolo, Fally napesi nao bafélicitation na mon fils Fally Ipupa wana, azalaka mwana na nga. Voilà, kende liboso. Voilà, mutu oyo camarade ya président, basakana na ye te. Voilà, et puis président ya pays nini? Eza ya Botswana te, eza ya Rwanda na Burundi te, président ya grand pays ya France. Voilà, wana respect na Fally, basakana na ye te. Bon, ndenge bakomeli bacamarade na Macron etalinga te. Moi je regarde que mon fils azokende liboso, azosala bendele ya mboka na biso et puis azosala fierté ya Koffi. Ata Koffi lelo avandi kimia, me nasa motema na ye yebi ke mwana onga na bimisa lelo akomi camarade ya président. E bandeko nanga, ata bino moko, ata kutu bacongolais oyo tozalaka mitema mabe, heure moko mpe tobetaka maboko, parce que eza monde, eza nango monde moko otie ndenge akomeli ti akoma camarade wana, akoma pembeni. Soki mpe musique, gloire à Dieu. Soki mpe nzonzingi, gloire à Dieu. Soki mpe nzangzang, gloire à Dieu. Kaka Nzambe ye moko ayebi, alobi na biso heure moko totikama mikumba mosusu epa na ye. Voilà. Mais sikoyo mama oyo, mama Bomolo, yo mutu olobelaka Fally. Fally avandisaka Manike, alobango soki Manike lelo azalaka proche so ya Fally te, eza le mosusu ingratitude, oui, parce que azwili yango na ndenge mabe. Mais ye moko nani, Fally alobaka ngo: "Ngai nde naza boye, naza susu na ntina te moto afingelanga bato, naza susu na ntina te moto asala soki ta promotion ya ndenge nini mpo na ngai na mata. En tout cas, bokende bosunga baninga mosusu, mais ngai naza na bino, mais bosunga baninga mosusu." Apekisaka yango, mama Bomolo apekisaka yango ke makambo wana bofingela ye eza te. Sala promotion na ye. Soki moto aye alobi mabe moko boye mpo na ye, yaka korecadrer ye, loba na ye: "Arrête, botika ye, aleki bino." Nani yango azalaka pembeni ya Macron? Nani yango asa abeta bale na Macron? Nani yango boye? Aza taille kitoko, un beau gars, abinaka bien, aza na bacharme, aza boye. Yaka kokumisa motu oyo olingi. Et puis mwana oyo yo omoni azokola na miso na yo, et puis ozali wana orepresentaka Nana Ketchup. Yebisanga sikoyo, biso yo mpenza Bomolo, eloko nini ekolakisa biso ke Nana Ketchup akolaka na éducation ya malamu? Soki mpenza yo yaka kotuta tolo ke Nana Ketchup wana na ngai nazalaki na ye, asalaki boye, donc eloko sikoyo, exemple nini kopesa même bana ya Nana? Ntango olobake okola na mama na bango, ozalaka na mama na bango, okola te, oza lokola mama na ye, parce que kobota Nana Ketchup, nayebi nanga âge na yo te, mais oza lokola mama na ye. Eloko nini mpenza, éducation nini ozolakisa na mwana na biso ya mwasi ya kitoko wana? Bano mibale babotami na suka wana ya Nana ya basi, ozolakisa bango nini? Mpo bayebi ke yo ozalaka mama, oyaka wana obetaka tolo ke yo nde ozali okola, yo nde omona Nana. Biso tomona Nana te, mais ngai namona Fally plusieurs fois, nakanga mpe bafoto na Fally naa mpe mawelisa te mpo analakisa yango. Mais yo sikoyo, ndenge eza wana, yebisa biso, yo moto okoli, yo nde koya na exemple ya malamu, yo nde koyebisa biso ke bino bomona Fally wana te, bino bovanda na Nana te. Tala mwasi wana, mwasi moko poli, mwasi moko boye, mwasi moko boye. Sikoyo à partir na yo tokoloba ke Nana aza hypocrite? Na partir na yo tokoloba ke Nana atindaka yo fingaka bato bien ndene? Mais je sais ke batindaka yo te, mpona eza normal te. En tout cas, Fally, cette fois-ci vraiment mekana kosala mo eloko, parce que ozali so na baniveau ya se te. Lelo totiki miziki ya camarade ya Macron, aza camarade na biso te. Oza déjà na bamillion kaka nde bobetaki bale wana. Yo oyebi combien ekotaki na compte ya Fally kaka ndenge abeti bale na bango? Ntango bale wana esili, bato oyo nyonso bozomona bazoya wana, bato ya théâtre, baoyo bauti koya oyo yoka nti nani apesi bango visa? Nani apesi bango visa? Eza Macron. Mais Fally alingi soki kobimisa motu na ye te. Bozomona Fally ndenge aza na koko kosigner visa ya Congo mobimba. Bino nyonso Congo boye na France, bino boyebi te mpona koke kozwa visa Schengen, il faut kotiaka deposit. Mais bango bazoya kaka bongo, batiaka badeposit te. Botuna bango, bato wana bakendeki kosala, baye na bafrance wana, so ndenge nini bake bainterview na bango, Prière na ngai ezalaka, bandoko ezalaka ke Vue de Loin azonga na Poto. Avant natiela bino mwa extrait ya mama oyo, Vue de Loin, loko ozongi na Poto, yaya, santé d'abord, c'est santé. Tikala bato bayaki na lo liboso, bajael nani, tribunal ya Rabat, batikala awa na Poto. Oyo bazongaki, etali bango. Tikala na yo, Vue de Loin. Luka kaka motu moko akosunga yo. Luka, oza na bato wana ba 2 minutes, banani banani, bato ya théâtre baza ebele. Leader, leader, sunga Vue de Loin, tikala. Leader aza wana, ayebi banzonzingi nde nini okosala. Et puis santé na yo, yaya, soki otikali, okozwa mokanda na yo. Donc maladie ozobela, okozwa mokanda. Tikala. Bandeko, bolike, bopartage. Na oye osala kaka nini, 15 minutes ou bien 20 minutes mobimba kaka mpo na yo, Vue de Loin. Nalinga ko makasi, nayokaka kanda ntango ozongaka mbala liboso. Oyebi yango bieke, tosolola na telefone. Otikala lokola Nzambe apesi yo su grâce, oya kosala babizeti ya pambapamba wana te. Tikala, ose soigner, batala santé bien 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 wana. Bandeko, mwasi no aboyaki yo lelo na asi motema ezokobeta ya mwasi no aburo wana. Batiaka vie point na vie ya motu te. Tala moninga ye wana aye, toboyi te, poto eza lola te, mais aye Nzambe bakosala ye baexamen, bakotala vraiment, bakopesa kisi oyo ekozala bien mpo na ye, eh? Bandeko nanga, tozonga na pa mama Bomolo, mpo eza ntongo. Mama Bomolo, bandeko, kofinga yo ofingi bacollègue na biso, eza mosala na bango, basala baanalyse. Ngai nayoki mama Kongo te, nayoki mpe collègue mosusu wana ofingi te, mais ngai nayebi ke mama Kongo soki aye asalaka baanalyse. En tout cas, limbisanga mama Bomolo, soki mama Kongo afingaki Fally modèle yo ofingi Fally, bato bakokatelanga, bakotindelanga, nakoya mpe na kosolola mama Kongo kaka awa liboso ya caméra, mpo na oyo eza makambo ya police de la presse, babengaka yango na privé te, eya likambo eleki na média. Voilà, moi je prends, nasali analyse ou bien napesi conseil. Arrêtez, mama oyo, mama Chantal Bomolo, tika kozomona ke yebisaka communauté na biso basesi ya boye, bato ebele ozomona kaka ndenge Fally azofanda na Macron wana, tie koyoka lobilobi Macron avandi, abandi kolobela bino lingala, bokoloba vraiment la Danoise ozalaki na raison. Boyebi le mosusu mpe ndenge aza nazoyekola lingala. Boyebi bato kombe bakoma koyekola lingala kaka mpona balingi kaka baenviaka biso, baenviaka mboka na biso, baenviaka biloko ebele oyo Nzambe apesa biso, bapotentialité na biso. Balingi siko bayekola monoko na biso mpo bazala na facilité. Ngai nakenda na mboka oni ekimi ngai, nakekuta wenza monene ya kitoko, biloko. Bandeko na nga, bato nyonso bamindele wana bazoloba, baza bamindele, bazoloba lingala na kamwe, baza mélange, bamosusu bilongi lokola bachinois, bamosusu bilongi lokola baarabe, bamosusu bilongi lokola mindele. Bandeko na nga, baoloba lingala na bana na bango. Natuni kutu mwasi yango na bana, nalobi ne: "Mama, bino bosi bokenda na Congo?" Alobi te, kaka ndenge boyaka awa, bosala bacha, tokomi mpe kuna, bato mpe babalani na bato wana, bazoloba lingala bien. Sikoyo bayokaka yo mama, et puis oza mama kitoko boye, eh? Tu es tellement belle, mama Chantal Bomolo, oza mwasi kitoko, Nzambe apesi yo pembe bien, taille ya kitoko, nzoto kitoko. Oli osalela makambo ndenge bamare Malu, yo folanda exemple ya bamare Malu, eh? Landa exemple ya bamare Malu. Oza mare Malu moko boye, ntango aFally, ntango Fally azobeta, oye mpe tomonaki yo mpe te, badida soki baarena nyonso Fally abeti. Oza na mbongo, olobi kozala na mbongo, osalaka tout et tout, mais oye mpe te, tomoni yo mpe te na ata na arena moko te, oye te. Oh, donc yo ye kaka yo do ovandaka no kaka wana, otalaka kaka nani afingi Fally, oye kofinga babêtises. Arrête biloko wana, eza kitoko te. Mama mokolo, oza mama mokolo, nga mpe naa mama mokolo, mais oyebeke nasepela ntango namona yo na média, nalobi e nazwi mpe yaya na nga na média. Ale yaya oyo nga nazwi ya modèle oyo ya kofingaka bato bongo, babêtises ya ndenge wana. En tout cas, Fally fait un effort, parce que oyebi ye, obwakaka ye, obenga ye, adose na niveau oyo okomi nango ya miziki na yo, mpi kozala pembeni na baprésident, faut ozala poli. Oyebi baopportunité boni yo kokozwa wana, Fally, hein? Okofungola baentreprise ya monene na kati ya France, ya monene oyo babengi ya monene, engage bato, basaleli yo bapapier, biloko tu, bapesi yo mpe mbongo, mpe osali, donc otiki mpe miziki, mais oza kaka bien. Saisir opportunité na yo. Mais omonake bato mosusu na France bakoki koboya, baboyi yo, bafrançais balobi: "Non, non, non, entourage na yo eza bato impoli." Il faut moko koyebaka moto akomi na niveau nini. Bango bozokitisa kaka bamusicien na bato ya théâtre ya bato, boyebaka kokumisa mutu na bino te, boyebaka kopesa mutu na bino gloire te. Soki bozokumisa Fally, nani yango oya kofinga ye? Bino so bozokumisa mutu, bainsulte. Soki mama Kongo ye asali analyse na ye par rapport ya Fally, ndenge nini ake epai ya Macron, eza problème, eza place nini? Moi, je ne crois pas que mama Kongo a insulté Fally ndenge yo ofingi wana. Bino boyebaka bainsulte te. Tu dois insulter les gens comme ça? Arrêtez, eza kitoko te, eza bien te. Oh, faut tosalela ba live mpo na oyeba ke toosepela nango te. Biso tolinga Fally, mais tokosepela te. Ngai mwana mama Fally na nko, ngai moko na batiza yango na nko, mpo yanga azala mama leki ya bato nyonso, na ya yo moko mpe bomolo na mama leki na yo. Arrête biloko wana, eza bien te. Bana oyo okotelaka wana, soki bamarcusis, bakoko na ngai baza bayokaka lingala, yoka nti ndenge nasoyeba te. Moye kutu mutu atala yo te à l'aise na ndako eza te, moye te. Il faut tala, bayoka yo na baécouteur, bayoka place moko bato babobani, parce que ozotala bapapa, bamama, bana. Pourquoi ozobebisa éducation ya bana na biso? Pour toi, qu'est ce que biso toye na bana biso na Poto mpo na yo obebisa éducation na bango? Toye na Poto mpo oyo obebisa éducation na biso, parce que bavrai vrai warrior bakokumisa yo. Entre tata oyo baoyoka bainsulte wana, ozobebisa éducation na bango. Toyaki na Poto mpo oyo obebisa éducation ya bato? Toyaki na Poto mpo oyo osaka babêtise? Eh, Chantal Bomolo, mwasi kitoko boye, Nzambe apesi yo kitoko. Yo fo ozalaki fele ozala elongi mabe. Mwasi kitoko, pembe, makambo nyonso tu oyo bana basi balingaka. Omamiki mpe na perruque na yo ya basoki ya bacouleur na yo moko na motu. Ale, ovandi mpenza, olati mpenza, ozwi mpenza ta na yo ya kosala maquillage mpo oya no kofinga. Eh! Mpo nozwa nini? Ti ntango ofingi, okozwa nini? Ti ntango ofingi wana, okanisi ke soki mama Kongo aosala analyse, akotika? Soki tonton de tonton wana aosala analyse, tonton Simon akotika? Soki bato bafingaka Fally bakotika parce que yo oyo kofinga? Oyebi te ke ozotango ozosala bongo, bakofinga ye lisusu makasi, bainjure bakofinga ye ya yo kutu ntango mosusu ekoleka, mais oyo ekotikala na nzoto ya Fally etikala. Talaka ntango bapesa ye nkombo Tati Fani, ti lelo ta ndenge bato mosusu babengaka yango. Ya yo ekoleka. Oyo yo kofinga mama Kongo, oyo yo kofinga ngai, oyo yo kofinga ye kuna, ekoleka. Mais ya Fally, soki bafingi, ekangami ye libela. Soki bakoseleka likambo, ekangami ye libela. Il faut koyebaka moto ozokumisa. Ngai na esalaka nga na kamwaka makasi. Nga moto oyo naokumisa, naoya kofinga bato mpo na ye te. Nakoya kopesa, kolakisa bapotentialité na ye, bolamu na ye, amour na ye. Tala siko nde nalobi, nalobi tososi, tolobi slogan: camarade ya président azalaka moninga na yo te. Moto nyonso akoya kozala contre Fally. Oh, oyebi ka camarade ya président azalaka moninga na yo te. Yebisanga nafingi sikoyo nani? Yebisaka bainsanité nini nabimisi? Mais nalobi likambo moko boye: moto nyonso aza contre Fally, motema na ye kozoka. Arrête ko, arrête. Oya kobebisa bawarrior, okoya kobebisa bango. Mama Top, topesi ye mbote ebele, alobaka koko bawarrior. Yo mpe oza wana, oza koko bawarrior, parce que Fally aza mwana na yo. Bawarrior ebele baza bajeune, bana mike, ba 20 ans, ba 23 ans, ba 30 ans, oyo yo koki kobota. Yo so omona mama Top aofinga, azali koko ya bagaulois. Yo so omona epai azofinga bato, mais tala ndenge bagaulois bapesaka respect. Arrêtez, s'il te plaît. Bandeko na ngai, tobandi kokende na suka. Natiela bino kaka moke, boyoka ebele te, temps eza te, et puis eza babêtise, donc on ne peut pas. Mais boyoka quand même makambo ya saleté ezobima na monoko ya mama oyo. Olingi kolata Fally nde kolata bamusicien oyo bobi bofingaka bato. Botala. Etala eloko ya poubelle oyo. Botala mama mpenza alati kitoko, eh? Pembe, amivwandisi. Tala eloko ya poubelle oyo. Yo koki otangaka bato, otangaka nkombo ya Fally. Nini yango lisusu? Fally okoki ozala niveau kotisi na bandi déjà. Merci, merci, pardon. Ozomona, yo okoki koya kolobaka na vie ya Fally te, mpo oza eloko te. Omoni bino tusi bosangani na baera masoko nie na oyo tonton Scol. Tonton Scol kutu, yo toyebi adresse esika ozofanda. Kala mingi te okosutuka na refuse oyo bapesa yo chambre ozolala. Nakofiche adresse no kala mingi te. Yo landa loyenge ya bamama Kongo masoko pota. Mama Kongo nanakende kotika biloko atelemeli. Mama Kongo, libolo ya mama na yo. Hey! Hey! Otelemela. Likambo mosusu, totika yo, tolobi te, tookipe yo te. Mama. Fally akende kosala makambo ya match na ye. Yo bonyone lokola yo okoti zoba ya masoko. Mama, eloko nini tosalaka te o mpo na mama na mwana na ye? Topesi yo lo e mama, yaya na ngai, yaya bomolo, yaya tikaku mama. Ah! Ozofinga, okanisa boswani na moto yango, ozofinga, bokanisa kutu bino na ye bokoti rando. Ozoswana pour une tierce personne. Tierce personne eza te kozoswana parce que bato ere afingi yo, tonton afingi yo, mama Kongo afingi yo, mais ozofinga bango mpona tierce personne. Oh, bandeko na ngaka, bashika bashata rabaraka. Ei Mungu, boyoka bainsalite ya boye. Donc bandeko, video oyo soki mpa azwaki yango na TikTok, akati, atie na YouTube, ata mbote apesi bato te, eloko te. Namoni kaka ebandi mbala moko kofinga ngai na kotiko te. Ngai na faut nasala elo analyse, faut nazongiso na nzela. Heureusement ka lelo na temps te, donc nazwi ntango obima te. Quand même faut nasala mwa bacourse ya mike. Voyage ya monene na ya moke ezalaka te, bandeko na nga. Faut nasala mwa bacourse, faut natika ndako bien, il faut na changer badraps, wifi atika kolala kitoko. Donc naza ya mosala ebele, ta mosusu moye nakota live eza te, mais nalingi mpe naya to analyse maloba na yo wana. Siko biloko ya boye, ntango ozofinga yango, nana yo mpe nana mwasi afali biloko ya boye, otikaka yango mpo ya nini? Yo nana bafana, eh? Mwasi kitoko, otikaka biloko ya boye mpo ya nini? Mwana na ngai, benga ye adose biloko oyo ye azofinga wana, bamabo wana ye moko avandi wana ya ye wana, déjà ezobimisa mpe solo ya kota nsima. Bamikinzi oyo azoganga wana, parce que to ozoganga mpe mikinzi ebimaka nyonso wana, ezokende kota libo, ezokóma nango mpe kaka solo. Eloko ya nani yango ezalaka solo te, eh? Nzambe na ngai, soki ezobimisa esu solo te, opoli ti, okufi ti, eh? Soki okuti okufa wana, eh? Mwasi ya bien, mobali ya bien, faut bimisa solo, eh? Bongo te, yeyanga na suki awa, bandeko. Ata so nalekisi, natie na katikati awa, totya ata na katikati, nalekisi video na katikati, boyoka katikati. Lisoka etobuka, lisoka elemba, makata to ekoma nokunoku, ekoma poa. Yoka. Nazwa yango kesema. Na wana na katikati ya video banda bandaseka, na yamba bango te. Azalaka na Canada. Naza na bavoice. Yango Canada yango eza na problème. Na émission na koyokisa yango bato, mais soki ezalaka bino bakobaba ba. Marie Lor, tele biso likambo, yaya, bengela biso mwa mwasi oyo, pardon. Marie Lor, kotika biso boye te, bengela biso mama Dose. Tookoka te, biso bandeko afali tookoka te, tokondima te afingela biso na compte ya mwana nga. Afingaka biso boye, tookoka te. Tolingi ye mingi, asupportaka mwana, mais na modèle oyo te, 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 te. Arrête, okoki kofinga bacollègue na yo ndenge wana te. Ere aleka na batelévision, mama Kongo aleka na télévision, pourquoi tu peux insulter des insultes kilo kilo boye? En tout cas non, tobeti mesa, toboyi yango, tobi non, tolingi yango lisusu te. Fally aza su na niveau oyo ya bainsulte oyo te. Fally abimi na famille ya kofinga boye te. Papa Faustin akolisi Fally boye te. Mama Monique akolisi Fally boye te. Même azalaki na bomoi, alingaki jamais tomona ntina makila na ye propre aleka te afingaka boye. Ere moko olingi ofinga, otali ata ntina devoir oyo topesi yango na Nana Ketchup. Nana Ketchup, tososenga yo, kanga mama na yo oyo adimine. Arrête kofingaka bamama, babiloko ase basolo, biloko mabe. Aza na baargument ebele kolobela Fally. Soki aza nango te, akobenga baconseiller, akobenga mpe biso. Nalingi naloba na Fally, naloba nini? Fally asu na niveau wana te ya bainsulte ya bamusicien ya cc ya bala te, ya manzanza. Non, eh! Place nini yo kotia mama oyo afingi te? Ata nalobi nalekisi su awa, totia eka une minute, boyoka. Namona nanu. Ata place moko apesi conseil te. Namona na ngai nano kindoki ya bacongolais te, kindoki ya bacongolais eleki ya bato nyonso. Wana eyebani. Oui. Oyo ya bino moto akoki su koloba te, kindoki na bino trop c'est trop. Sikoyo ndenge yo ozofinga wana, oza ndoki te? Boni? Moto Moto akoki kofanda te, moto akoki kovivre na vie na ye te, avivre ale bato azanga ntina, baye baye kobima. Wana pardon. Bato ya sali. Bandeko, tosuki wana, toke mosala. Pardon, botala ye de près, mama. To bazanga ntina, boye kobima, bobi tobimela, bokobimela nani? Moto abimi kuna te, lokwa kaleso na bino, apres batiki bino nde bino bozolata. Moto bokoki kolata ye aza te. Mbwa mama Kongo, mwasi ya salite ya poubele ya pamba pamba na ye akoloba, bino moko bofingaka ba. Pardon, tosuka wana. Oyo mama, oyo mama kindobika. Bye.